Bandeli ya semaine malamu na bino nyonso balandi ya magazine Kin Lartus ba congolais nyonso bipai nyonso bozwami na Europe awa en Afrique to na Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo to pe na Congo profond to lingaka bino mingi yango tozalaka wana toujours pona kosalela bino mosala ye bandeli ya semaine yango yo ebandi na zali na plaisir ngai Medare Longe ya ko présenter yango pona bino lundi 5 juin oyo ya lelo mbote na bino bolandi malamu na édition ya lelo. Epesaki ba congolais précisément ba kinois pasi makasi na tongo ya 5 janvier ya lelo pona kobima ezalaki nde somo po ba transport en commun ezalaki te surtout que ba chauffeur bazali ko gréver balobi tracasserie na banzela ya Kinshasa elegi makasi surtout que bazali pe kolela tarification esengeli mata eza kopesa pasi esengeli na bakonzi ya la police babongisa mosala na bango pe gouvernement provincial ekota makambo yo na lombango bozo ba détail na reportage signé Marie Lifenge. Tongo etani ndeko ya makambo ndenge balobaka awa na Kinshasa yangonde bakinois de partout na 24 communes nyonso ba vivaki mokolo ya lundi 5 juin oyo na surprise générale paix totale nini ba oyo bakendaka misala ba oyo babimaka bakoma na barrêt de transport boye transport en commun ezali te nini o ba chauffeur ba grévé bazali ko réclamer que tracasserie na Kinshasa eleki ba policier nyonso na banzela bakoma na ba sac bakoma na ba pince bakoma on dirait ba mécanicien il suffit ba mona kaka chauffeur bakobotela incompréhension même si azana kati ya ba droit na ye lisusu bazali ko réclamer que tarification esengeli emata lisusu parce que bango bazali ko bénéficier te yango wana e paralysaki ville ya Kinshasa na ndenge ya kosakana te bakinois nyonso bazali kobeta kaka korta mata ligne 11 ndenge balobaka misusu pe o bakokaki te bazongaki na bango bandaku yango soki botali bien journée ya lundi oyo courant ekendaki mingi te po même bagent ya SNEL bazangaki moyen ya kokoma na lieu de service na bango pona kokata bakinois courant ndenge ezalaka d'habitude kasi tango reporter ya Kin Lartus akitaki na terrain boyoka explication bango bavi des raisons raison liboso tracasserie eleki makasi oui ça va ya mibale bamatisa transport mpona komatisa transport vraiment wana ekosimba te po transport bango basimba matisa leta afikisa so na 700 francs et 500 francs mpona biso ya leta tozomona transport bazofuta 500 so bango bakoma na ba 2000 na ba 3000 avec basalaire na biso tozozwa na franc congolais tofuta transport ba 2000 3000 tokoka te presque tozosalelaka transport basi bamatisa deja transport moyen matasi eza bakonzi ya Kinshasa ville province pe capitale ya République démocratique du Congo gouverneur Gentini Ngobila Mbaka bino moko bomoni que paralysie oyo écoute grave na population ya Kinshasa ekosenga boluka solution na lombangu po soki ba chauffeur atako bakokaka mpiaka te basali grève oyo pendant 2 jours to 3 jours ekozala nde benda bika awa na province ya Kinshasa mabe en tout cas mabe makasi 5 juin nyonso depuis 1972 ezalaka bongo journée de l'environnement awa na République démocratique du Congo constitution ya mboka na article 53 ezali pe ko prévoir environnement moko sain pona ba congolais mais est-ce que yango nde bazali na yango bozwa élément oyo ba étoile ya communication basale libino. Article 53, il y a constitution, il y a République démocratique du Congo. Ezali ko stipuler que Congolais nyonso azali na droit, il y a environnement moko kitoko. Le 5 juin, il y a nyonso boyeba que monde entier est célébraka journée mondiale de l'environnement. Oyo pona année oyo thème oyo ezali choisi ezali nde les solutions à la pollution plastique dans le cadre de la campagne combattre la pollution plastique.
Kasi constat o ezali awa na République démocratique du Congo bino moko boyebi. Ni constitution ya mboka ezali respecté, ni même journée oyo ezali na sens ata moko te po partout oyo bakino bazali to ba congolais ba vivaka. Salité ezali na ndenge ya mabe kutu pollution ya plastique oyo bazali kolobela. On dirait que capitale na yango ezalaka nde Kinshasa. Bakonzi ya mboka oyo bayebi yango très bien. Kasi effort nini oyo bakonzi bazali kosala. Tango Ken Bopeto yaki Congolais nyonso asepelaki azalaki na espoir ya komona quand même enfin environnement moko sain ata eloko moko ya malonga eya nango te. Salité na Kinshasa ezali kaka ko continuer bosoto eleki makasi yango wana bakinois ba congolais bazali ko subir ba épidémie ya ndenge na ndenge pe ba maladie lokola ba malaria ezali kotika bango te po bangungi bazali kobotama du jour au lendemain ezali kopesa pasi yango wana. Na cadre ya journée mondiale de l'environnement, magazine Kin Lartus ezali ko interpeller kaka bakonzi ya République démocratique du Congo, plus précisément ba oya Kinshasa. Boyeba ndenge nini bokoki ko respecter article 53 pour l'intérêt ya République. Ezali soni pe pasi peuple oyo ezali dirigé na bakonzi oyo bazali ba congolais bana ya mboka kasi bazali kotika bango na ba condition ya mabe boye mabe makasi. Tolobela sikoyo chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o azali toujours déterminé pour na ko ramener kimia na est ya République démocratique du Congo pe na mboka mobimba. Boyeba que samedi oyo uti koleka azalaki bongo na sommet extraordinaire moko esalemaki kuna na Luanda. Ordre du jour ezalaki situation sécuritaire ya est ya République. Bozwa na commentaire oyo. Na qualité na ye ya médiateur désigné na dialogue entre République démocratique du Congo et République ya Rwanda agresseur ya République démocratique du Congo, président Yangola Joao Lorenzo a convoqué samedi 3 juin au Eleki. Sommet moko extraordinaire. Yaba pays ya CIRGL institution oyo azali président en exercice. Kasi na ordre du jour ezalaki nde situation ya est ya République démocratique du Congo. Situation ya Soudan o ezali d'actualité. Le col concerné principal, président de la République congolaise Félix Tshisekedi Tshilombo béton armé amemaki voix ya mboka na ye liboso ya 11 homologues na ye pe ba représentant na bango. Président ya Union africaine, envoyé spécial ya secrétaire général ya ONU na Grand Lac pe liboso ya chef ya MONUSCO. Nyonso bandaki nde na prise de parole ya président ya CIRGL Joao Lorenzo pe président ya commission ya Union africaine. Na maloba ya président ngolais alakisaki que sommet ya Luanda oyo esengele bongisa nde nzela vers coordination ya ba action sur terrain oyo komema pacification ya libela na est ya République démocratique du Congo pe de façon rapide. Na sima ya ba travaux ya wiklo sommet ya Luanda oyo boyeba que ebimisaki ba décision ebele favorable na République démocratique du Congo selon ba confirmation ya chef ya diplomatie congolaise Christophe Lutundula. Boyeba que rendez-vous mosusu ezwami na Luanda dans 3 semaines toujours pour na continuer na o etali situation ya est ya République démocratique du Congo. Bino moko bose komona ba congolais que Fachi Beton akomelisa bango pema na ndenge ya kosakana te chef de l'état congolais azali kolala te kaka pona koluka solution pona est ya République démocratique du Congo pe République démocratique du Congo mobimba. Ya bongo ya boy bayini ya République démocratique du Congo tango bazali komona congolais azali déterminé ko ramener kimia alors que bango bazali très déterminé qu'on continue qu'on manipule opposition à billet de banque. Est-ce que bako sepela congolais bon la meso mwene. Toujours na Oetali, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boyeba que vendredi 2 juin au Eleki Yemoko a dirigé qui 100e réunion ya conseil des ministres
pe esalemaki kitoko makasi. Bozwa yango na commentaire na Ilemaro. Ezalaki 100e réunion ya conseil des ministres ya gouvernement Sama Lukonde Oyo azwa fonction depuis 26 avril 2021. Conseil des ministres Oyo ezalaki tenu vendredi 2 juin 2023 kuna na cité de l'Union africaine dirigé na Yemoko chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo garant de la nation. 100e. Il paraît que c'est un record historique. Bravo à vous alors. Premier ministre, vice-premier ministre, ministre d'État, ministre pe vice-ministre nyonso o bazali présent awa na Kinshasa, bazalaki wana pe na occasion yango, séance de travail ezalaki très acharné na ndenge ya kosakana te, surtout na dossier sécuritaire ya makasi politique pe social ya mboka oyo ezalaki abordé. Et ezalaki pe occasion pour le Premier ministre à circonscrire journée à 2 juin Oyo. Nous avons, à l'occasion de cette 100e réunion du Conseil des ministres, fait passer un message à son Excellence Monsieur le Président de la République pour son assiduité et l'accompagnement qu'il a fait au gouvernement, que je décris son assiduité, dans le sens où nous voyons vraiment, pour une première fois dans l'histoire de notre pays, un président de la République qui s'est donné pour mission d'être à chaque Conseil des ministres comme il a été avec nous pour l'accompagnement de l'action du gouvernement selon sa vision. Et donc ici, cette reconnaissance que nous lui avons faite et les encouragements que nous avons reçus de sa part de poursuivre le travail d'arrache-pied de la même manière que nous l'avons fait. Cette 100e réunion du Conseil des ministres constitue aussi dans le cadre des annales gouvernementales l'un des records en termes de régularité de nos conseils des ministres. Nous sommes restés dans les questions qui sont les nôtres, les priorités, ça veut dire la sécurité, la santé, l'enseignement, les réformes et bien sûr toutes les questions qui concernent nos investissements, notamment dans les infrastructures et le social. Et donc, autant de décisions qui ont été prises, une évaluation bien sûr qui s'en suivra par la suite sous sa direction et nous allons nous assurer de garder en tout cas l'exhortation qu'il nous a faite de ne pas désemparer et de continuer à travailler pour la République démocratique du Congo, pour sa population pour laquelle nous sommes, nous en tant que gouvernement, au service. Na 100e réunion ya Conseil des ministres Oyo, boyeba que Madame la vice-ministre ya Finance Olé Jansele, na ba membre misusu ya genre féminine ya gouvernement, ba remetaki bouquet de fleurs Oyo, na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na ambiance ya kitoko. Bwende zalaka. Tolobela siko société pona koyebisa na bino que na commune ya Njili kuna na quartier 5 plus précisément na avenue Menkao oyo ekenda sango po ezali wenze ya mabaya moyen population kote zate mai ezali kotonda na ndenge osakana te basombi moyen bakota pe ezate bateki bazolela makasi. Wenze oyo awa na quartier 5 na commune ya Njili précisément na avenue Menkao eyebana makasi po ezali wenze oyo batekaka mabaya ya modèle nyonso presque Kinshasa mobimba bayaka nde awa pona kosomba mabaya kasi ndenge bino moko bozali komona eta ya banzela esika bandeko bazali kotekela biso mabaya moyen te pasi pe mawa botala maye tonda nango na balabala bango nyonso bapusana kaka kwenkwen ya mur pona koyeba koteka kasi ba passager basombi bakolekela wapi yango nde ezali question oyo ezali kotungisa bango mikolo na ndenge ya kosakana te. Toza na quartier 5 balabala Menkao Njili. Bon, problème ya ebale oyo ezali ba jeune na bakolo ya balabala nde basali ke ezala boye. Po bakangi ba balabala mai ekoki koleka lisusu te. Na liboso ba matisi fulu ba provoquer penza fulu na volonté na bango moko nde mai etikali awa. Soki mbula munene mai kokende ti musika ya Paroisse Saint-Martin. Non, ils ont un chef de riz moko te a dépendant makambo puisque bango moko pe bazaka na kati ya makambo. Bakonzi ya gouvernement provincial ya Kinshasa, hey!
ba député oyo bobima pe na Tchangu Kotoyo surtout na commune ya Njili ba député provinciaux. En tout cas, esengeli koyeba kolobela population pe kolukela bango ba solution na face ya ba problème o bazali ko vivre. Yango nde kolakisa que bozali vraiment pe réellement na souci ya population. Boye penza, ezali kolakisa que bosundola na bino population kala. Depuis kaka, ba pesa bino pouvoir. Mais kala mingi te, décembre 2023, ezali koya na vitesse. Tokoye babino. Boye te, boyeba que Meje Bote ayeli bino ba solution ebele pona o etali loposo na bino ba maladi nyonso a loposo ezu solution na $10 ya pamba osombi fiche pokutani na Meje Bote ye moko bowelisa na lombango. Nayaki na mawa nazongi nesengo ayi enfin ekwayi ba problème na bino tu ya loposo abu bia grâce ya Meje Bote spécialiste ya loposo solution contre ba maladie tu ya loposo banduta patage et solution et pas ya Meje Bote na $10 ya pamba osombi fiche na yo pe osombi mafuta oyo ebongi na loposa na yo grâce ya orientation pe ba conseil ya Meje Bote avec ba produit ba gamme lokola Black Diamond pona teinture et vanda ya chocolat Aurore pona ba métis Flora pona teint clair pe Nunes Sharp pona ba peau blanche Meje Bote silisa tembe azali pona bino na ba prix yango badi Ngai Meje Bote na epona problème ba loposo na bino banduta ekati yo elonge komi lokola opakola ba goudron yakana bombisa yana biso ba hydroquinone wana na $10 apamba osepela na lobebele te bolanda ba témoignage Nzambe merci tindeli biso Meje Bote balobi nzambe na bango tu tanga moko posolo kwa bébé na berceau kuna eloko ezali tampo Meje Bote numela fond de teint esilingala jeune fille jeune garçon solution pour le loposo na yo ezwami na avenue Londala numéro 10 bis na commune ya Lingwala référence groupe scolaire Kobotelengi pembeni ya Paix Victoire Osa Mobimba avec Meje Bote silisa tembe bongisa loposo ba congolais boite Kaka kuna na polisi ya Mayimbi na commune ya Mongafula bakangi jeune moko aviolaki mwana bato ya mukei pesi ba mama pasi population basepelaki makasi ndenge nini la police ekangi papa wana to jeune garçon wana bozwango na ba détail na elema oyo. Na venu Mayimbi na quartier Libération na commune ya Mongafula nde epai tozali sikoyo bozali komona jeune garçon oyo la police ekangi ye pona nini a violé mwana ya batu ya muke ya âge ya 12 ans kukamwa. Selon ba information azalaka na moto na ye lokola wewa kasi moto na ye nde ekoma ko servir ye na ba enlèvement ya ndenge na ndenge ya bana basi pour que akendaka ko violer bango talatina nini mikoleleki ayaki kokwea na mwana ngani oyo amemie na moto a intimide ye abangisi ye tango akei na ebo akei ko violer ye nde kala mingi te la police yaki kotie maboko pe bango moko ba expliquer ki boye na 0R ba policier bazotambola na nzela bake kokuta le messier oyo na moto na ye oyo bozomona azui mwana mwasi asenkestre po avioler ye na mwana mwasi alobi première fois alemvaka ye amema ye na ndako alala na ye aviola ye mais lokola atekaka place moko na mama na bango ye soki asisi mosala na ye ya moto ndakendaka wana lobi ntango mwana mwasi azokende pa na bango amoni ye na moto atelemisi moto ntango alongoli chapeau amoni ke moto aviolaki ye yeyo alinga sauter na moto ya biso ko sauter okufa moto oyo bomona eza na frein te eza pe na minda te
clientèle ezate. Non, nde naza na regretter fort. Na regretter makasi kotala na mwana mobali ana motema suki nga nde naza boye. Motema pende suki en tant que maman moboti. Bilo abozo sala mambala ebele. Do topesi na ba commandant na biso merci ne loko basali. Ye bongo ye moko asanga maloba pozo a 0. Mokonzi moni mwana ano vivre na ngata ndo betana masana nga mabuye bani masana tonga ke mitenda yo tika e nga première fois na kutana na ye na solo line banini première fois pe na lala ne libanda mwana wa benga na shi bango papa ata wo bombie muto ya na zate première fois lobito zala na ye première fois to zara na ye aisanga ke o te na fier shi banini na ICPA. En tout cas, dossier Oyo est très sensible et gosenga na la police nationale congolaise. Le collabo juillet boye, bon transféré à qui de droit et pas yoapi jugement et kozala soumis likolo na ye, peso qui azali coupable. En tout cas, a koraté na ye prison ya makala te. 20 ans, ezali ebele et côté ya ye pe a kolapa. Boyete. Ozali locataire awa na Kinshasa to na République démocratique du Congo yebake grâce à président Ziko Mukanga na $1,300 ya pamba oyo koki kofuta na 12 mois mokoka kokoma kolo lopango et comme réalité. Ça la confiance ozala jamais déçu. Ah oui! Mokonzi, Nzambe, kolo masolo ya koteka mapangu awa na Kinshasa. Yeyo! Président Ziko Mukanga, président ya ba motocycliste nyonso ya République démocratique du Congo, après avoir kopesa plus de 5000 motos na ba wewa awa na Kinshasa, Ziko Mukanga a memeli ba Congolais opération koma kolo lopango awa na quartier Mangengenge na commune ya Nsele na $1,300 ya pamba koma kolo lopango concession ani PTMC ezali na 600 hectares mobimba bandaku yango ezali deja kotonga makitoko bawenze ezali deja ba dépôt ya basima mabaya batol nyonso ezali koteka ma awa pona ko permettre na yo papa yo mama otonga ndaku na yo na facilité surtout que Maya forage pe ezali na yoka ki na TV na moni pe na miso pe na zui na tindaka ba ser na ngai na tindaka ye ya sombaki ngai pe na ye na sombi pe na zui ndako ya Congo oyo ezali kolakisa sérieux ya président Ziko Mukanga pe ya opération oyo koma kolo lopango tolobi ko koma kolo lopango ezali je muke tolobi lopango to tiango $1,300 soki ozana mbongo muke ko banda $300 au pesi mususu ekotika lo banda pesa muke muke yango de bomona ki etuluku ya bato bayaki lelo parce que bato bayeko wela mapangu bande ko ebele bazali ko sala kola ko bosana bande bazo wela mapangu boko kuta président Ziko Mukanga na avenue Victoire numéro 42 arrêt Mabaya quartier Kauka na commune ya Kalamu na deuxième niveau ya immeuble Galerie Efra mosungi ya ba Congolais ennemi ya kofutela yeyo azali kozela bino bowelela walisa na direction mutuelle kuna na Jamaïque na commune ya Ngaliema epesi pasi makasi bakuti jeune moko akufi sans koyeba akufeli nini kasi biloba lobezanga kate pa ba kinwa bolanda bino moko na elema oyo pasi na motema signé Merveille Manza. Pièce d'identité ezalaka très importante pour na moto nyonso surtout tango ozali kobima po en cas de problème et servaka po na koluka identité normale ya moto adresse pe ko contacter ba membre ya famille na ye tozali na commune ya Kitambo na quartier Nganda na Jamaïque direction oyo babengaka yango direction mutuelle population elamuka na tongo ekuta ndeko mobali oyo atandami boye akufi
côté auti eyebani te identité na ye pe ezali te po azali ata na carte d'électeur te. Tangu tomekaki ko-interroger population alobaki ke alekaka na ye kaka awa amelaka ba whisky kasi lobi nde na butu asinstalaki awa pe azalaki na solo deja ya kokufa na tongo ya lelo nde akataki motema. Bakendaki kobenga ba agent de l'ordre depuis 5 heures ti kokoma 8 heures ata agent moko te ayaki balobi etali bango te esengeli bakende kobenga ba sécuriste oyo ya Croix Rouge. Agent de l'ordre moko ayaki wana lokola mutu akosala eloko aye na ye malembe azwi kiti avandi ye wo alobi etali ye te makambo oyo. En tout cas situation oyo epesaki pasi ya makasi na population komona jeune garçon mbinga boye alali akufi boye sans pièce d'identité moyen pe ya koyeba famille na ye eza te. Esengeli na mutu nyonso ntango ozali kobima kobongisaka deja ba identité na yo nyonso po en cas de problème ba contacter ba membre ya famille. Ndeko akufi famille ebite ki akufi mabe ekomi na ntango oyo bolingaka mingi bulu yeke plus en mode 4G motuna euti na commune ya Ngaliema précisément na camp colonel Tchatch epai ya papa Kennedy Talina ye atuni bino nini bolanda. Eloko eza na mote bulu yekende kindoki kati na nkolo miyoyo na français babengaka yango nini miyoyo na français bon soi-disant na roloba na français baloba roloba j'ai des rimes naza na miyoyo rime j'ai des rimes na lobi naza na rime miyoyo naza na miyoyo rime miyoyo na français babengaka yango nini miyoyo na français, bon, on peut appeler ça de rime. C'est quelque chose qui vient de rime, n'est-ce pas? C'est quelque chose qui vient de la rime. De la rime, c'est le séquel qui vient de la rime. Rime, qui vient de la rime. miyoyo na français babengaka yango nini morphe. La morphe. Mieux, ça veut dire la morphe. miyoyo na français babengaka yango nini miyoyo okoloba eza rime miyoyo na français babengaka yango nini morphe miyoyo na français babengaka yango nini c'est le zei miyoyo na français babengaka yango nini miyoyo na français tolobi miyoyo na français babengaka yango nini lenzoyi yango lobi lenzoyi tala na bato ozokende pardon na bato ozokende bango azoleki naza précis pardon Kandolo. Professeur Kandolo. Pourquoi professeur? Bon, nous avons préparé thèse na campus, na tangi ça rappelle na école privée. Merci beaucoup. Tozotuna miyoyo na français babenga yango nini? Miyoyo babenga yango parfois le crachat, parfois il y a crachat avec nini oyo bamai kaka ndenge wana ya crachat miyoyo batiaka vix na zolo soko mai wana eza crachat eza obima na zolo mosusu na munoko donc ya zolo batiaka mai batiaka pe vix
Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Bolo yekeliaki bakino makasi na banzela miyoyo na français bino moko boseki na bandako balobaka le rhume te to la rhume te miyoyo na français balobaka la morve yango nde miyoyo na français bobosana lisusu te bapapa bamama balandi ya magazine kin l'artus soki bobosani tokozala na mpona korapele bino toujours tokomi na suka na édition oyo ekumbamaki mokolo lelo na merveille manza yende asalelaki bino mosala kitoko pe na sima ya kamera tozalaki na Marie Lifengetali na motema ya papa Kennedy pe kuna na montage tozalaki na Yemei Isaac Mbadu azalaki na alignement azalaki pe na montage kitoko. Botika, avant de clôturer édition Oyo, te souhaiter heureux anniversaire de mariage na couple moko kitoko, couple ya docteur Israël Béni, couple Israël, en tout cas toutes les bonnes choses. To tombe libino bokende toujours liboso. Nzamba continue kozala guide na bino bokende liboso. Nzamba pe sabino bana ya maele, nzamba pe sabino avenir moko garni, nzamba pe sabino bonheur, couple Israël. Docteur Israël Béni, pe maman Pati Lumière, Nzamba Zalanabino toujours botika été, bo continuer couper ses confiance et que ça là kitoko makasi. 2 ans de mariage, ezali à féliciter. 2 ans de mariage, ezali à célébrer. Kasi boye baga, nzele zana mulai bobunga te. En tout cas, Nzambe botika été a rozala toujours wana pona bino. Heureux anniversaire de mariage Nabino, couple Israël. Awande, vous comprenez que tu commis complètement na suka ya édition Yamoko na lelo, to kolobali susunin. Yamatondo, to sande to yokanaki ya, et osala bien. Boete,